Papa. Ba mama bokoka kotelema, biso bana topesa bino mbote. Faki musique. Mama Mwilo ye topesa bamama na biso balobeli na biso epai ya bapapa Topesa bango mbote na esengo na kombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Merci ba mama, bokoka kofanda. Kimbanguisme oye! Tozali na presence ya papa conseiller direct ya tata mokonzi wa bule. Yango tosengi na papa conseil dire papa telema po ete biso bana topesa yo mbote. Faki musique. Kinshasa ye bana papa ye topesa papa conseil direct ya tata mokonzi wa bule mbote na kombo na tata mwana mpe tata molimo mosantu o kombo ya tata ya mwana molimo santu. Merci papa, okoka kofanda. Likambo ekuti nzete. Lelo mokili bazali koluka Nzambe azalaka wapi? Nzambe azali kati na biso. Atika likolo akiti kati na biso. Yango wana ebongi na biso kopesa ye lokumu. Kombo na ye na 1706 ezalaki kosekwisa bibembe. Kimbangu fula mwana, ebembe ezali kosekwa. Lelo Kimbangu lata nzoto, ye wana tata Simon Kimbangu Kiangani, mokokisi ya bilaka, aye mpo na koya kokokisa mpo ete moto moindo asepela. Kimbanguisme oye! Nzambe wa biso, Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, uta mokolo mwa mercredi esepelisaki yo kotika Gama Yelusalemi koya na Kinshasa, oyo ezali mboka na yo, oyo ezali lingomba na yo. Papa, totondisami na esengo mpo ete presence no kati na biso ezali solution, ezali lobiko. Ozali komema biso na bilaka. Bana na yo ya Kinshasa malili na biso, pambola, pesa bana misala, pesa biso bozwi, totonga Yelusalemi, totonga lingomba. Esitu ntango biso tokomi, ezali ntango ete topesa kaka esengo mpo ete okoka kopambola biso. Yango boyei na yo sejour na kati na biso, longola biso malade, pesa bana misala, pesa bozwi. Pesa boyokani, bomoko, et surtout lelo ndenge ofungoli biso mitema mpo ete biso nyonso tozonga na lingomba ensemble, toyeba kosalela mpo ete tozwa lobiko. Yango wana Papa, ndenge oye kati na biso, totondisami na esengo. Bana Kinshasa oye! Tata Simon Kimbangu Kiangani oye! Tata Simon Kimbangu Kiangani oye! Tata Simon Kimbangu Kiangani oye! Wapi Kiangani, biso bana bayo totondisami na, na esengo mpo ete okoka kotelema, biso bana topesa yo mbote. Papi Merci. Eyokani. Merci. Kinshasa ye! Bana papa ye! Namoni chaleur ebandi. Mais dimanche obwakeli mbwa mosuni ya ngombe akosimba te mpo na kolia. Bana kimio ye! Topesa Nzambe Molimo Mosantu, mokokisi ya bilaka. Koka Mavwa, mbote esengo na kombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Nzambe wa biso, Tata Molimo Mosantu, biso bana totondisami sika na posa mpo na koyoka liloba na yo. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kiambote ketu hein? Bui lukolele tutezele fioti bomoni ngai mpe bomoni ngai te. Toyebi toye te, toye nde kozwa. Ezali bien ezali te. Bokopesa ye kopesa te. Bon, toyokani. Na nkombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi mateyi na biso. Mateyi efungoli biso motu. Epesi biso mayele pasi ya Nkolo Yesu. Oyo ezali quatrième generation. Koya na ye ekozala ya mbala misato. Soki olandi mateyi, tobongwama, totika mabe, tosala malamu. Bongo bie bongo te. Oyo ya suka ekozala ya pasi. Akoya kosambisa mokili. Akosambisa mokili mpe biso bato. Ah, sika totelemeli nde yango wana, biso bato. Avant kota epai ya tata, omona nani liboso? Nkolo Yesu mwana, eh? Ye nde akokotisa biso. Ah. Elakisi que tosalela mosala na bango na solo mpo na mokolo wana tobika. Bana Israël babimaki na bango bien, batamboli na nzela, bazongi na mokili na bango ya elaka. Kasi bazongaki susu na bowumbu oyo mbala mibale na Babylone. Ezalaki boye na Babylone basalaki bambula boni? 70 ans. Kasi Daniel atikaki bokoko na ye te. Malgre bapesi bango banzambe mosusu, ye asimbaki bokoko na ye oyo bakotelaki na Egypte. Par epreuve, bakangi ye, babwaki ye na libulu ya banani? Bankosi. Est-ce que baliaki ye? Baoyo bafundaki epai ya mokonzi, ntango babwakaki bango, basalaki nini? Nzela nzela, akiti nanu te, mesi bayambaki ye. Mais da, Daniel alongaki. Mais papa Kimbangu alobi biso tokozonga so na bowumbu te. Bowumbu na biso nani asalaki yango? Koko Kinzembo 70 ans na se ya mabele. Kasi biso mabe mpe eza kokontinue kaka. Yango alobi akoya kosambisa biso. Na ntango ya Noe, mbula ebetaki, bato bakufaki, solo emataki likolo. Na ntango ya biso, mbula ekobeta mpe ekobeta te? Mbula ya moto ekobeta. Na ya pamba na ya moto, wapi eleki makasi? Ya moto. Tokokimela wapi? Omoni likambo monene ezozela biso. Tobongwana, tosalela Nzambe na solo. Bowumbu eza eloko ya mabe. Te bapesi biso lelo nde yango wana ke bawei bakozonga, ye moko akoya na bango. Nzembo moko toyoka na jeteki, nayebi te soki awa bayebi yango ya bawei eh? Yemba nano nayoka nanga, nga nayebi yango te. Bawei problème nini bakoya nango? Mokili mobebi eh, mokili mobebi eh, eh, mokili mobebi eh, eh, pona masumu. Mokili mobebi eh, mokili mobebi eh, eh, mokili mobebi eh, eh, pona masumu. Mokili monuni eh, mokili monuni eh, eh, mokili monuni eh, eh, pona masumu. Mokili monuni eh, mokili monuni eh, eh, mokili monuni eh, eh, pona masumu. Mokili mobebi eh, mokili mobebi eh, eh, mokili mobebi eh, eh, pona masumu. Mokili mobebi eh, mokili mobebi eh, eh, mokili mobebi eh, eh, pona masumu. Mokili monuni eh, mokili monuni eh, eh, mokili monuni eh, eh, pona masumu. Mokili monuni eh, mokili monuni eh, eh, mokili monuni eh, eh, pona masumu. Toyokanaka boye tala naloni kosala elaka ngai diangenda. Toyokanaka boye tala naloni kosala elaka ngai diangenda. Tango ekoki bana bososola, tango ekoki bana bososola. Nayebisaki bino bana ete bozali kosala likambo oyo emonana o mokili te. Ngai diangenda moto nalobaki. Nayebisaki bino bana ete tozali kosala likambo oyo emonana o mokili te. Ngai diangenda moto nalobaki. Tango ekoki bana bososola, tango ekoki bana bososola. Nayebisaki bino bana ete tozali kosala likambo oyo emonana o mokili te. Ngai diangenda moto nalobaki. Nayebisaki bino bana ete tozali kosala likambo oyo emonana o mokili te. Ngai diangenda moto nalobaki. Mopepe bangi, mopepe bangi, mopepe bangi, somo mopepe bangi, mopepe bangi, mopepe bangi, mopepe bangi, somo mopepe bangi, mopepe bangi. Somo, somo mokili, oh somo mopepe bangi, oh somo, somo mokili, oh somo mopepe bangi, oh somo, somo mokili, oh somo mopepe bangi, oh somo, somo mokili, kolimwa. Mopepe ebandi, oyo basopaki makila ya bawei. Mopepe ebandi, mopepe ebandi, oyo bazalaki na kindoki. Mopepe ebandi, mopepe ebandi, oyo balinga ligangela te. Mopepe ebandi, mopepe ebandi, oyo basopaki makila ya bawei. Mopepe ebandi, mopepe ebandi, oyo bazalaki na kindoki. Mopepe ebandi, mopepe ebandi, oyo balinga ligangela te. Likolo ya sika ekomonana, mabele ya sika ekomonana, bato ya mabe ya mabe banso bakodi. Mopepe bandi. Likolo ya sika ekomonana, mabele ya sika ekomonana, bato ya mabe Bato ya mabe banso bakodi. Mopepe bandi. Bawei bakozonga o mokili, bawei bakozonga o mokili. Kolo bayindo bakosepela, kasi bato ya mabe banso bakolimwa. Kolo bayindo bakosepela, kasi bato ya mabe banso bakolimwa. Bawei bakozonga o mokili, bawei bakozonga o mokili. Kolo bayindo bakosepela, kasi bato ya mabe banso bakolimwa. Kolo bayindo bakosepela, kasi bato ya mabe banso bakolimwa. Merci Jeteki. Soki tolandi kaka mateya mokolo lelo, eza kolakisa makambo oyo basalaki bongo na nzoto ya Nkolo Yesu, bazalaki na esengo. Kasi soki likambo wana esalamaki, bato malamu nde bakobika, ya mabe bakobika te. Tovandi na Nkamba, bapapa batobi na biso, botikala kotonga Yelusalemi. Mercredi mokolo wana tovandaki bien na papa. Na minuit tokabwani. 3 heures du matin babengi biso. Totali papa, papa abomi te. Ayebisi biso nalingi nakufa na ngai. Tango na ngai ekoki. Ngai na papa Solo atindi biso na mausolee tokende kobondela. Papa Mbenza atikalaki. Avant tobima, papa atalaki, batalaki tension na ye, ye moko asengaki tala nanu tension na ngai eza combien. Ba minganga batali tension 0 0. Soki moto akomi na 0 0 alobaka te, alobaka te. Mais azoloba na ye. Biso siki to poser question. Est-ce que tokoki komema yo na Kinshasa? Ye alobi oui. Bomema nga na Kinshasa. Kasi nakokufela na ndako te, nakokufela pe na hopital te. Ezalaki kobanga mpe bandimi ya biso moko ba kimbanguiste. Papa kulutu ake na Belgique, koti hopital atiki biso. Papa Mfuma Longo amemaki biso, amemaki nzoto na ye na Suisse. Sima sango ezongaki atiki biso. Papa Mfumu wa Mbanza bato baza koloba ah ye akokende na nzela Angola akende poto boye na boye. Biso ye alobi te Angola nakokende na nga te. Mais liwa na nga na ndako te na hopital te. Soki totali na 63 Papa Mfumu wa Longo, Papa Diangenda, azalaki na Mbanza Ngungu, apesaki bokonzi na ba pasteurs. Chorale ya Yelusalemi ezalaki kuna, Faki azalaka, parce que ceinture azangaka place papa azali te. Esikoyo emonani ke Bokonzi esili, Papa Mfumu Alongo alobi na chorale ya Yelusalemi, bino bozo kokende na makolo ti Nkamba, ngai na voiture, mais tokotala nani akokoma liboso. Bato balobi, oh, papa na voiture ye akokoma nani liboso na Nkamba. Mais ye na motema na ye azalaki na likambo na ye. Bato ya makolo ba demarrer, ye papa pe a demarrer. Tango papa akomaki na Kiemba, atelemi wana. E soki asalaki nini? Soki bayokanaki ndenge nini? Alors asilisi a demarre akeyi et tant que Corail Selemi bakomi na premier poste mpona kokota papa voiture na nsima eza kolanda siki bato bakomaki liboso Nkamba Corail Selemi papa nde alandaki nsima ezalaki mabongisi. Sikoyo toyokani na papa Mbenza. Foni ezali nionso komona boyebisa ngai likambo te. Papa, papa demarre to papa Mfuma Mbanza na tongo na mama kulutu tozalaki kuna na ba papa solo Bango bakoti voiture ba accompagner papa tango bakomi na Kiemba papa asengi mayi papa Mbenza azwi kaka mayi ya Nkamba apesi ye ameli tango ameli kaka pe akei na ye te balongwe wana na Kiemba te awa na Kinshasa Bino boza kosepela po bayemi nzoka nde atikaki na ye nzoto ti babongisi esili nde babimisaki ye makambo nyonso. Papa Mbenza nde abengi nga yaya ndenge papa alobaki ke akokufa na ye atiki molimo na kiemba sengi biso mayi topesi ye Akufi na ye. Akufi na ndaku te, akufi pe na hopital te. Ndenge pa pasteur Loïs Simon ateyi, asengaki mayi. Pesi ye mayi ya ngai. Na linioka batomboli ameli, akufi na ye. Oyo sikoyo ya misato ekozala ndenge nini? Nde jeteki ayembi nzembo. Likambo eza na nzela eza koya, biso tokangama kaka likambo boza koloba na biso. Botikala kotonga Yelusalemi. Tokotonga bino totonga te. Bomoni nga mpe bomoni nga te. Naye kozwa nini? Natuni bino, ezali bi ezali te? Nga namoni neti nakozonga maboko pamba. Mais nga namoni ke crise ezali awa. Crise ezali te. Papa okolia nzinzi te, okolia ngombe. Ah. Kinshasa oye! Papa akolia nzinzi? Akolia nini? Ngombe na mpakasa. Oh, lisese wana boyebi yango? Toyokaka kaka epai na yo papa. Ah oui. Ngai mpe nzinzi nakomeka te. Nde yango wana bate balakisi biso lelo. Ngai naye kozwa na ngai. Salela Tata Nzambe, salela Nkolo Yesu, salela Tata Molimo Santu, nde okobika. Bongo te? Bongo. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Maboko mabetama makasi. Kinshasa ye! Bana Tata Molimo Mosantu oye! Toyoki bien toyoki te. Totonda mabombami ya minene oyo Tata Molimo Mosantu mokokisi ya bilaka azali kopesa na biso tosalela. Totonda yango na kombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. En place, debout. Musique, garde à vous. On laisse pour. Gardez-vous. Pour le salut. Salut. Pungi anditusu kwa tata fumolongo fumolimu. Batata e mama makambo teketo, hein? Aboyi tukolele tutezele fioti batata na bamama toza na ntinsani lipa ya bapaya toyebi ndenge toye misala mpe ekozanga te babanda kopesa bino programme ya misala mpona kobongisa centre Yango kaka tozalaki na yango, tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. À gauche, gauche.